Abelaki, oyebi kaka bato mpe bato mosusu bakoli abelaka na bango maladi yango kaka batension ndenge ekoma kotungisa biso heure nyonso tu nde asalaki avc nde atiki biso. Bapekisa susu attitude oyo nyonso akoya ata moto aya lokola moto ya liboma, moto okoya tendresse oyo bani attitude oyo ako ndenge moto nyonso akoya kaka ye te, ozomona moto okoya bani mafuta oloba ni attitude, kasi attitude nyonso moto akoya nango aye nango. Papa malamu mpo na ngai, papa vraiment babolamu eleki ebele, basouvenir eleki ebele. So na bandi otanga ya des fois baquestion mosusu na korépondre te mpo na kolela. Oui, malgré baprésence ya bato mosusu ezomonana te, mais en tout cas bapele ezali nakoloba likambo mpona sepesa bato te. Eza na bato bazobenga nga, même bacomédien, même bandeko na nga bayoutubese, bachroniqueuse. C'est dans ces moments plus toyebaka bato ya solo. C'est dans ces moments plus toyeba bato ya solo. Elle est affectée, elle a perdu son père. Imaginez perdre son père, son être cher. Donc. Ouais, bah, courage car on est Zalara. Oyo akufi aza premier degré ya Nene Botai, akufeli papa. Toyebi ke esalaka mpasi, mais eza baréalité ya vie, eza loi ya nature. Nzambe azwi papa Ekofo Eyenga, biso bato totikali na vie, tokontinue kaka kolanda nzela ya Nzambe, mpo toyebi place towutaka, toyebaka te place mpe tokendaka, toyebaka te. Voilà, toza na matanga comme d'habitude. Tolelisa bandeko baza ya kobungisa ndeko na bango oyo azalaki trop cher mpona biso, atikaki biso papa na biso Eyenga Ekofo. Donc azali bongo papa ya artiste comédienne ndeko na biso Nene Botai. Alors toza na ya Gabi awa, toza na ndeko na biso Gaëtan Kiseka, tozali na Prince Luamba. Vraiment baye koassister ndeko na bango Nene Botai. Ya Gabi, bonsoir et mes condoléances. Merci. Voilà, oyo akufi azali nani pa ya Gabi? Aza papa ya Nene Botai, aza mpe papa na ngai. Papa na yo na sens nini? Faire comprendre bandeko batala biso. Bon, aza papa ya Nene, aza mpe papa na ngai direct. Ok, ça c'est bien. Mais toyokaka bino na Nene famille, bondeko eza na kati. Siko bondeko na toyeba côté papa, côté maman, en fait, éclairez-moi bato. Côté papa, pardon. Ok. Voilà. En fait, papa Ekofo atiki biso nini vraiment esali ke papa Ekofo atika biso oyo lelo toza na matanga biso nyonso tout baartiste et puis na bajournaliste. Abelaki, oyebi kaka bato mpe bato mosusu bakoli abelaka na bango maladi yango kaka batension ndenge ekoma kotungisa biso heure nyonso tu nde asalaki avc nde atiki biso. Déjà combien de jours ya cela? Et puis premier jour tomonaki nde ndeko atikaki biso, tomonaki deux trois artistes bazalaki. Ben ya Gabi aye kaka lelo, bien ayaki déjà, mais biso tokuta na occasion na te, nazalaki te le na ye nauta Dubai na ye, nazalaki na cop mofana kesa na Bakongo. Donc sango elanda ye nga na Bakongo ke boye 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 boye. Après ntango na ye nasali au moins 2 jours après nakoya. Papa tiki biso aboti bana combien? Et puis un mot na baartiste, surtout plus oyo mpe bayebi te ke Nene aza na matanga akufeli papa. Ah, Nene mpenza akufela bato bayeba te. Te, misu mpe bakoyeba te. Likapi oyo touti awa autosala accident ya cela 4 jours, bandeko mpe bayebi te, mais néanmoins elekali na internet, bato bayebi te. Mais DiCaprio peut-être neti nga namoni yango te, yo moto ozo apprendre nga ke Nene mpe bato mosusu mpe. Est ce que elekali na TV? Eleki. Te, nayebi te. Yo nde moto ozo apprendre nga sikoyo ke DiCaprio asalaki accident. En tout cas nayebaki te. Babon guérison na ye, nayebaki te ke DiCaprio asala accident. Dernièrement tozalaki na ye ntango camarade na biso autaki ya Angola wana, ayaki, tolie kutu libata, mwasi na sali so liboki ya libata na njili wana na tozalaki na ye. En tout cas nayebi te, yo nde moto ozoloba sikoyo. Mais Nene Botai nayebi ke tout le monde ayebi. Programme eza ndenge nini? Yo oyebi ye malamu, oyebi Nene malamu. Très très bien. Ah. Voilà, programme eza ndenge nini? En tout cas non, tozwi programme te. Botie samba, batie samedi eh, nga nayebi nanga te. Ok, donc ka ndenge oyeba apprendre yo déjà ezala wapi Nene? Yebi tuna ye moko, otunatuna nga mpo wana makambo nyonso. Mais olobi aza papa. Émission ezaka yanga moko. Bien, oza papa, tota tosala tout des rôles. Émission matanga yaka boye te. Émission matanga ya otuni koto oyo, otuni koto oyo, otuni koto oyo. Tokoya kuna, totika na question suka de totuna programme eza wapi. Yo aza ko attaquer nga tina matanga, lo tolela mais tozosekaka na biso, tozoswanisana. Donc na ye kala mingi pe te, na pe to na fin te, na pe na koti na kati te. Mpo nayeba programme na koti nanu te. Nde nayoki sikoyo nene abiye kobima samedi. Vendredi nde bako eza veillée mortuaire. Voilà. Liloba na baartiste ce jour là attitude nini baya nango? Bapekisa susu attitude. Oyo nyonso oya ata moto aya lokola moto ya liboma, moto okoya tendresse oyo bani attitude. Oyo ako ndenge moto nyonso akoya kaka ye te. Voilà. Ozomona moto okoya bani mafuta oloba ni attitude. Kasi attitude nyonso moto akoya nango aye nango. Voilà. Eya matanga ba artiste. Voilà. Merci à Gabi. Tozo Oyiba biso 27 minutes na aéroport. Non, ezali nango 3 minutes, 3 minutes. 3 minutes et 27 minutes. 3 minutes. Ayaki kotika mutu. Mais mutu yango azomonana te. Ye kaka mutu azomonana. Mais mutu akomi na aéroport liboso na biso. Mais mutu oyo ayaki kotika azomonana te. Si tolongwaki wana, mutu oyo ayaki kotika azomonanaka kaka te. Tata akotika mutu akokende. Nani? Totanga komona. Nani? Eh, aza mwasi ya camarade et puis naloba ne mpe oh Yves nga kanti ye mpe na délégation na kati Yves na délégation nga Yves boni yo mpe tokende te yoka mpe attitude naye tika moto baescro baa na mboka oyo nayebisi bino baescro bazali soki toki na retour bolongo bayeba ke bayibi susu image toyaki na biso te toyebaki mpe teke bozotoboyaki bosala mabe bobenga biso su toya kotika toya kotika bino tozongisa ta bino nga kutu nazoyeba te nzoka yesi batimbelaki ekala mais Yves motango oyo kotika ti sikoyo azokoma te yo osomona oyo yo avant moto azovoyage te escroquerie ale walaka YouTube YouTube kaka 27 minutes. Bonsoir Néné, mes condoléances. Merci Fane, bonsoir. Voilà. Bafan babengi biso badérange biso makasi. En fait benga bayeba papa Ekofo Eyenga azaki nani epa na yo lelo atiki biso soki ozo retenir ya motuya oyo ozobomba mpona papa ekoki kozala nini? Merci, merci nano ba diaspora nyonso baobenganga vraiment bolakisi ke bolingaka ngai bapele ezokota omona ke ya baencouragement ya baconseil ya bamotivation donc bolakisi ke boza na nga naoza kosenga mo bamerci te azalaki papa malamu mpo na ngai papa vraiment babolamu eleki ebele basouvenir eleki ebele so na bandi otanga ya des fois baquestion mosusu na korépondre te mpo na kolela moyo naseki mwa moke boya Gabi mpe asekisaka na nde boye pa prince mpe tozali ne depuis moi mais papa malamu eleki ebele mpa na ye papa. Est-ce que papa azalaki na mwa liloba moko peut-être lelo koko témoigner oloba non papa avant sa mort ayebisaki nga boye conseil moko apesaki yo peut-être jusqu'à maintenant otikali nango na motema obi ah maloba papa oyo nakobosa yango te atako nga mpe nakokufa lobi ezala comme témoignage mpo na ngai. Non, en fait à tout moment ndo faut kozala bien na bato koyeba kosola bien na bato mpo lobi moto akosunga yo oyebi te. Donc eloko wana mingi na ndo obeta sete nango abi na mokili fo koyeba kosola na bato bato fandi na bango na baquartier na balupangu na libanda mpo lobi toyebi te. Donc eloko wana mwa mingi tema ndolo bango mingi natikali nango ya kozalaka bien na bato koyeba kosola na bato soki na problème ya moto komela te lobele te likambo oyo osali boye osali boye so esengi bobongisa bobongisi so mpe osengi bobongisa te bobongisi te mais so esengi likambo eza omoni ke moto wana azosepela na yo te pusana za mosika ye manda bakofokisama moto so esimbi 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 te fandi c'est ça. Alors bandeko no baassiste yo néanmoins toloba na bapele même na message mpona balela na yo ensemble quand même. Ah oui, oui, malgré la présence ya bato mosusu ezomonana te mais en tout cas bapele ezali nakoloba likambo mpona sepesa bato te eza na bato bazobenga nga même bacomédien même bandeko na nga bayoutubers bachroniqueuse libanda même si awa donc nazozwa vraiment bapele ya José de Londres Sida Bilele comment ça président Hans Luzolo. Leader amis aussi, entre bapele vraiment ekota oyo bato baobenga nga, baza nanga vraiment de cœur. Donc c'est ça. Voilà, un mot na baartiste na bango nyonso tout mpona programme mpe okoki kopesa déjà, et puis numéro de téléphone. Néanmoins ezala plus mieux encore mpona bandeko bakoki kobenga, koassiste yo même de loin par télépathie. Néanmoins aussi bakoki mpe kobenga yo, batya yo mpe na losambo pour ke ba adoucir pota oyo oza nango. Voilà. Veillée mortuaire eza vendredi oyo, tokoenterre samedi. Veillée mortuaire ezala na salle, na salle moko eza na université na Kapela awa. Lobi awa na okende mpo tofuta mbongo nde nakokanga nkombo na adresse, et puis mpona kopartage adresse mpona bandeko. Mais confirmé, tokunda samedi, eza morgue Mabanga. Veillée mortuaire eza vendredi. Numéro nanga téléphone eza +243 99 83 66 277, +243 99 83 66 277. So bengai eosalanga bien, motivation, appel vraiment yango wana. Tomoni yo, en fait okoyebisa bango nini, surtout plus bafan na ye oyo baotala biso ya seleti mo? D'abord biso moto okufeli, mais quand même je me permets à présenter ba condoléance na ngai epai ya Botai. Biso moto okufeli, mais quand même je me permets na bafan. C'est dans ces moments plus toyebaka bato ya solo, c'est dans ces moments plus toyeba bato ya solo. Elle est affectée, elle a perdu son père. Imaginez perdre son père, son être cher. Donc on ne peut que compatir. Et na osenga na bato nyonso surtout balingaka Nene Botai et plus balingaka Gaëtan Kiseka, balingaka Gabriel Bolembo, bato nyonso surtout balingaka cinéma congolais, pourquoi pas koya mpe le samedi yango. Voilà, koya mpe le samedi yango, baya ta na vendredi kolala na biso, eza mpe mwa bien, et puis samedi kokende koassiste biso na bamorgue, etinde kokende bacimetière. Moralement mpe ezala bien, puisque tokomona biso tooseka, mais tu sais, nous on partira, hein. Yo okende na yo, moi je partirai, mais c'est elle qui reste. Elle sait sentir cette douleur, et quand moto aza affecté ekamta bino nini oloba. C'est tout ce que je peux dire sur ça. Veillée eza wapi, et puis morgue nini, bandeko baretenir nini mpona papa na biso Pise Eyenga? Alors papa na biso Eyenga oyo atiki biso, est ce que papa na biso Eyenga Gaëtan mpe azwa temps ya kosolola na ye mpe ata mwa moke, mibale, misato, marike aza koko epa na yo? Awa eza lupangu na ngai. D'ailleurs ngai série moko na église nayaki mité quelque part awa, cellule na biso eza awa. Awa mpena na ndoyelanga pampamba. Des fois kutu koyo passer batemps na nga quand je suis à l'église, so nalembi na yo passer nanga batemps awa. Donc c'est chez moi, c'est chez moi, sauf que yo yebi nga kokanga bacaméra mingi trop te. C'est chez moi. Et à propos du programme, tozala biso ozala ya université, tozala na université, vous aurez les programmes exacts dans kaka bino bokodiffuser sur baprogramme exact. Donc ce qui est sûr, bakozwa baprogramme et puis bakoyeba ndeni ya kolandela biso. Donc c'était pour moi un koko, et puis voilà quoi, koko oyika nde bakoko bazalaka na biso. Donc on était amis, on se parlait, on se courtoyait, des conseils on en avait. Voilà, tu es entré dans un monde un peu glissant, sois sage, yo sambelaka kolanda loyenge te. Au fait, c'est parmi des gens aussi qui m'ont motivé, qui m'ont conseillé à être droit dans ma vie, parce que oyebi monde na biso, c'est un monde glissant, et quand tu es chrétien pratiquant, il faut garder un peu pied wana, et c'est ce que je fais pendant tous les conseils que j'ai reçus de lui. En tout cas, merci Gaëtan Kiseka. Donc on continue toujours, nous sommes déjà na ndeko na biso aza na pembeni na biso ya Prince Lwamba. Donc ça continue. Prince Lwamba, un mot par rapport ya mort ekomeli ndeko na biso Nene Botai oyo azali moko kati na biso. Kobungisa papa, c'est pas facile, c'est pas une messe. Alors un mot na ndeko na biso ba. Ouais, bacourage kaka nde ezalaka. Oyo akufi oyo aza première degré ya Nene Botai, akufeli papa. Toyebi ke esalaka mpasi, mais eza baréalité ya vie, eza loi ya nature. Nzambe moto apesaka, Nzambe mpe ka motu azwaka. Nzambe azwi papa Ekofo Eyenga. Biso bato totikali na vie, tokontinue kaka kolanda nzela ya Nzambe, mpo toyebi place towutaka, toyebaka te place mpe tokendaka, toyebaka te. Bacourage mpona Nene Botaye mpe na famille mobimba, bames condoléances, tout ça. Programme nde eza kaka vendredi, veillée mortuaire juste kaka na université awa, mpe samedi Na morgue ya Mabanga, place papa Ekofo aza place ya malili, c'est ça. Nayebi ke ye soki ozali noka famille libota seke la patronne a bouge mpe mwa moke ya koglisse mwa enveloppe pour que mwa secret ya bapaya séjour là esalema mpe noko famille libota. Prince Lwamba. Est ce que eza mamba noka famille libota to eza mamba la patrona? Non, non, non. Non, mais soki la patronne atindi boye, seke mwa eloko ezali oye. Mamukutu ya la patronne eza mamukutu ebalobaka yango kutu te, mpo aza moto ya boboto, ayebi kosunga kosunga bandiango lelo te. So ezala te ke akopesa nene elo moko boye pembeni, eza te ke akopesa yango na caméra to akopesa yango fo bato bayeba. Non, se nene ayebi ndeni asolela na la patrona, c'est ça. Bongo olobaka la patrona po ya Gabi auti mpe Dubai. Est ce que oyebi ke cotisation na ye, contribution na ye ezala nde mo te? Ya ye c'est une obligation. Ya ye c'est une obligation po aza na kati. C'est ça. Et pe contribution ezala mpe nde mo te, ezala mpe nde ya paquet. C'est ça, eza différence. Et maintenant ya bino mpe ngambo na bino, matanga ezali, oncle akufaki na matonge wana, programme eza ndenge nini mpona mama na biso Bellevue Kandi? Est ce que programme eza déjà établi? Oncle Abel akufaki, mais jusque là nano programme epesami te. Programme ezo, famille na mosala ando osala, ezosenga basolola mpo bapesa programme. Kala te programme epesama. Ok. Merci beaucoup pour ce. Nakolela lisusu te, Yesu akoti likambo na ngai. Nakolela lisusu te, Yesu akoti likambo na ngai. Kolela na ngai esali ya bougie, natelemaka na mai ya miso. Kolela na ngai ezali ya bougie, natelemaka na mai ya miso. Yaya, kota likambo na ngai. Yaya, yo nde Nzambe Chipsi Mayala. Jésus, kota likambo na ye. Nakolela lisusu te. Jésus, olakaki ngai okoti makambo na ngai. Nabengi yo mobali ya baveuve, nabengi yo papa ya baorphelin na ntongo ya lelo. Nakolela lisusu te, Yesu akoti likambo na ngai. Mpona libala na nga nalela te. Libanda, même si awa, donc nazozwa vraiment baappel ya José de Londres, Sida Bilele, comment ça, président Hans Luzolo, leader amis aussi, entre baappel vraiment ekota po bato baobenganga, baza nanga vraiment de cœur. Donc c'est ça. Voilà, un mot na baartiste na bango nyonso tout mpona programme mpe okoki kopesa déjà, et puis numéro de téléphone. Néanmoins ezala plus mieux encore mpona bandeko bakoki kobenga, koassiste yo même de loin par télépathie. Néanmoins aussi bakoki mpe kobenga yo, batya yo mpe na losambo pour ke ba adoucir pota oyo oza nango. Voilà. Veillée mortuaire eza vendredi oyo, tokoenterre samedi. Veillée mortuaire ezala na salle, na salle moko eza na université na Kapela awa. Lobi awa na okende mpo tofuta mbongo nde nakokanga nkombo na adresse, et puis mpona kopartage adresse mpona bandeko. Mais confirmé, tokunda samedi, eza morgue ya Mabanga. Veillée mortuaire eza vendredi. Numéro nanga téléphone eza plus 243 99 83 66 277, plus 243 99 83 66 277. So bengai eosalanga bien, motivation, appel vraiment yango wana. Tomoni yo, en fait okoyebisa bango nini, surtout plus bafan na ye oyo baotala biso ya seleti mo? D'abord, biso moto okufeli, mais quand même je me permets à présenter ba condoléance na ngai epai ya Botai. Biso moto okufeli, mais quand même je me permets na bafan. C'est dans ces moments plus toyebaka bato ya solo, c'est dans ces moments plus toyeba bato ya solo. Elle est affectée, elle a perdu son père. Imaginez perdre son père, son être cher. Donc on ne peut que compatir. Et na osenga na bato nyonso tu balingaka Nene Botai, plus balingaka Gaëtan Kiseka. Balingaka Gabriel Bolembo, bato nyonso surtout balingaka cinéma congolais. Pourquoi pas koya pe le samedi yango. Voilà, koya pe le samedi yango. Baya ta na vendredi kolala na biso. Eza pe mwa bien et puis samedi kokende ko assister biso na ba morgue tinde kokende ba cimetière. Moralement pe ezala bien puisque tokomona biso toseka, mais tu sais, nous on partira, hein. Yo okende na yo, moi je partirai. Mais c'est elle qui reste, elle sait sentir cette douleur. Et quand moto aza affecté, et comme tu nini oloba. C'est tout ce que je peux dire sur ça. Veillée eza wapi et puis morgue nini, bandeko bareteni nini mpona papa na biso Pise Eyenga. Alors papa na biso Eyenga oyo atiki biso, est ce que papa na biso Eyenga Gaëtan mpe azwa temps ya kosolola na ye mpe ata mwa moke mibale misato, malgré aza koko epa na yo? Awa eza lupangu na ngai. D'ailleurs ngai série moko na église nayaki mité quelque part awa, cellule na biso eza awa. Awa mpena na ndoyelanga pampamba. Des fois kutu koyo passer ba temps na nga quand je suis à l'église, so nalembi na yo passer na nga ba temps awa. Donc c'est chez moi, c'est chez moi, sauf que yo yebi nga kokanga ba caméra mingi trop te. C'est chez moi. Et à propos du programme, tozala biso ozalaka ya université, tozala na université, vous aurez les programmes exacts dans kaka bino bokodiffuser sur baprogramme exact. Donc ce qui est sûr, bakozwa baprogramme et puis bakoyeba ndeni ya kolandela biso. Donc c'était pour moi un koko et puis voilà quoi, koko oyika nde bakoko bazalaka na biso. Donc on était amis, on se parlait, on se courtoyait, des conseils on en avait. Voilà, tu es entré dans un monde un peu glissant, sois sage, yo sambelaka kolanda loyenge te. Au fait, c'est parmi des gens aussi qui m'ont motivé, qui m'ont conseillé à être droit dans ma vie, parce que oyebi monde na biso, c'est un monde glissant, et quand tu es chrétien pratiquant, il faut garder un peu pied wana. Et c'est ce que je fais pendant tous les conseils que j'ai reçus de lui. En tout cas, merci Gaëtan Kiseka. Donc on continue toujours, nous sommes déjà na ndeko na biso aza na pembeni na biso ya Prince Lwamba. Donc ça continue. Prince Lwamba, un mot par rapport ya mort ekomeli ndeko na biso Nene Botayi, oyo azali moko kati na biso. Kobungisa papa, c'est pas facile, c'est pas une messe. Alors un mot na ndeko na biso. Ouais, bacourage kaka nde ezalaka. Oyo akufi oyo aza première degré ya Nene Botai, akufeli papa. Toyebi ke esalaka mpasi, mais eza baréalité ya vie, eza loi ya nature. Nzambe moto apesaka, Nzambe mpe kaka motu azwaka. Nzambe azwi papa Ekofo Eyenga. Biso bato totikali na vie, tokontinue kaka kolanda nzela ya Nzambe, mpo toyebi place toutaka, toyebaka te place mpe tokendaka, toyebaka te. Bacourage mpona Nene Botaye mpe na famille mobimba, bames condoléances, tout ça. Programme nde eza kaka vendredi, veillée mortuaire juste kaka na université awa, mpe samedi na morgue ya Mabanga, place papa Ekofo aza, place ya malili, c'est ça. Nayebi ke ye soki ozali noka famille libota sekela patron na bouge mpe mwa moke ya koglisse mwa enveloppe pour que mwa secret ya bapaya séjour là esalema mpe noko famille libota, Prince Lwamba. Est ce que eza mamba noka famille libota to eza mamba la patrona? Non, non, non. Non, mais soki la patron atindi boye, seke mwa eloko ezali oye. Mamukutu ya la patronne eza mamukutu ebalobaka yango kutu te, mpo aza moto ya boboto, ayebi kosunga bandiango lelo te. So ezala te ke akopesa Nene lo moko boye pembeni, eza te ke akopesa yango na caméra to akopesa yango fo bato bayeba. Non, c'est Nene ayebi ndeni asolela na patrona, c'est ça. Bongo olobaka la patronne po ya Gabi auti mpe Dubai. Est ce que oyebi ke cotisation na ye, contribution na ye ezala nde mo te? Ya ye, c'est une obligation. Famille. Ya ye, c'est une obligation po aza nde na kati. C'est ça. Et puis contribution ezala mpe nde mo te, ezala mpe nde ya paquet. C'est ça, eza différence. Et maintenant ya bino mpe ngambo na bino, matanga ezali, oncle akufaki na matonge wana, programme eza ndenge nini mpona mama na biso Bellevue Kandi? Est ce que programme eza déjà établi? Oncle Abel akufaki, mais jusque là nanu programme epesami te. Programme ezo, famille na mosala ando osala, ezosenga basolola mpo bapesa programme. Kala te programme epesama. Ok. Merci beaucoup pour ça.